makambo zoloba wana eza pena ya solo. Sa 17 azali tanga zo bunda. Nanga na boyi ete. Tanga zo bunda biso na to bandite. Biso za na balitaire. Tuzo betele maboko tolanda bango partout ngo lobe abetaki be dingwe. Ngo bakonga na yebi bali passa ba na ceinture. Ba satele déjà ba ceinture. Satele déjà betia de mi bala na de ceinture. Tala na de ceinture. Anaconda na ceinture. Super aza na ceinture. Oh nga na yebi ceinture ezaka moko ya champion. Ya papa edi mtaza na ceinture. Yo wana. Bosko ba ceinture so takita. Nga na mona angote. Arobina. Edingwe kuta bina. Bongo ye super aza na boyego. Edingwe bina. Mami watana bazabana. Nga mutu na pesi bango tu bakacheki nyoso bakoma bunda na bana. Na biye ye mutaki na. Nga na pesi bango posa ya mwana na ngali boso. Ngala mbisa mai toyoka na kate. Pombisa mai abeti ngala makala kuna pana bango. Nga na beti na bumbu. Eza lokwa to kenda 0-0. Anako matanzetete. Na beta sibolit. Na kachero maboko tomo akenda ngola wana. Na fédération basu mbongo na bango balesi basu ceinture. Basa la tournoi. Oh. Donc fédération peut comment balesi bonbon basu ceinture. Oui. Oh. Mbote na bino nyonso balandi ya Congo Canal 26 tolobaka chaîne etikala na ngumoko Congo Canal 26 ya mama Béatrice la obuka so nga na benga kay toujours big mama kilo vraiment ya Congo Canal 26 émission na bilo 100% catch ya ngonde makambo ya ngonde vraiment makambo babi opération somba mutuka yango wana do tozo kenda kaka be émission tozo découvrir bino ba catcher nyonso mais pardon mokili napesa bambote la ngepa ya Fredi Ngomba le coutumier président ya club Océa oya satale diable kuna na ngambo simba côté na makasi napesa bambote la ngepa ya honoré pantate 12 na niveau ya États-Unis d'Amérique bambote les pas ya mama jeto na niveau ya Chine engambe mwanza bambote bilo peso zali balobi émission 100% catch ndemba kambo babone nyonso olingi babwaka yo numéro yango wana koma na yo kaka tokobwaka et puis na bosa na te Simoni Kanda chunga mon président chunga do boss ozaka yo moko bambote na yo opération somba mutuka yango na yebike Simoni Kanda chunga epa na ye mo pepe ya ko chata 800,000 ebimi mbala moko émission lelo to yambeli bino maître Gilit Mabokotomo boko découvrir na kati émission dans l'émission 100% catch ezalaka nde problème lobi émission 100% catch ne makambo kande to exeki bino ke to kozala na maître Gilit Mabokotomo do tozana en personne. Bonjour maître. Bonjour maître bande konyo 100% catch ba posa koyeba malgré tout ngana présenter mais Simoni Kanda chunga ye mwaza na posa koyeba lisusu na babone nyonso to yambi nani oyambi Gilit Mabokotolo bino moko boyo ki to lobita lobi to yambi Gilit Maboko to maître babone sur mon canal 26 ba posa koyeba carrière na yo carrière na nga koyeba na kati na ndenge nini carrière no ya catch o sali na catch depuis banda catch na anenini mabandi catch na bano na 7 bandi catch na 97 et puis o bandi na club nini na bandi na lit style gréco-romaine et pas maître Mahomet bino moko bozo ka bande ko 100% catch maître après wana do nana bimiso sko catcher mtabimisa nga catcher papa na nga Mahomet. Après zombie pauvre zombie pas trandé azuinga isiko yemta salinga pour lelo qui ça mo baba découvrir ngai donc bande ko 100% catch bino mo bozo ka balobi zombie padra muta salieti abimisi mais maître depuis au bandi carrière no ya catch otambwe na combien de clubs na tamboli kaka lokola na 2 clubs donc 2 clubs gars oui donc club ya nani puis na nani abandaki na club ya Zombie Patra après ya Zombie Patra do bandi na club ya Étoile ya pauvre dete mandita donc maître olobi que non ya Zombie Patra donc olonga pas ya Zombie Patra ton zombie akufi yango okie kotokuna na longa ba Zombie Patra ton zombie akufi to vandaki na bakachera ngaba na bakachera ngaba bazali na boyokanite mbala moko
na kimi na ngai mbala moko na ye na étoile. Donc na sima ya liwo omoni kuna moyen te ya okima na o. Na ye na ngai mama na étoile na ye ovana na étoile. Ti siko za pe na étoile. Te ti siko na za na club na ngai moko o toza na ngai moko Renaissance du Congo. Ah maître boko maka boye bino to boluka boza na ba club na bino. Te faut toza na ba club parce que toza déjà ba leader. Toza déjà ba leader faut toza na ba club. Toza na ba dete on a chaba ngo ba kambaka ngai. Mais yo moko po tebi ke batu mususu asesi club akoma afene au moins alongone compétiteur akomine ka afene na fene. Ngati lelo na bundaka makasi na kokoma fene te. Po eloko ezelo na biso mo club na ngai ya ngai moko ya ngai. Fona betela tolo po na kokoma fene te. Fona chape na nde makasi trop. Mais ce que maître ocha makasi trop donc tozonga na moi sima muke Renaissance du Congo. Inspiration ni epesa ki opesa kombo ya club ka Renaissance. Kombo wana epesa maki po tozalaki na mukuna bandaye ko simba biso. Po eza mukuna na po eza Sumani bango basalaki biso tozala. Mais club Renaissance ya catch eza lié na Renaissance ya football? Oui. Mukuna ebiango. Ayebiango. Donc pour mona ga buo mukuna siliki ya bakache bapesi kombo club la ba kombo équipe na mais fayeba déjà. Ayebiango déjà présent mukuna ayebiango déjà banda kala. Pour na boxe déjà baza na club na bango ya vita. Pourquoi pas Renaissance eza na club na bango ya catch? Mais bosola ina pasteur. Tout ça na bango très bien. Donc bande ko ça 100% catch bino moko bozo ka honoré pantate 12 ozolanda makambango ka ndezalaka. Donc Simoni kanda chunga na ebike $800 ubima wana mais maître so totali Renaissance oui nango ya catch mais tu bike pasteur alingane mamba ki cité te wana les sports sport qui se zanga nango ezanga nango te eza la football babetaka toujours moto qui se zanga nango te donc yo pe amo kenda pe na football kuna oyede ochimo ba kiss no complété na kenda ko chako ndenge imana botela biso babi na wo tika équipe na ngai te. Donc bande ko yo sa 100% catch bino bozolanda maître ba sa club na club ni Renaissance mais maître na club no Renaissance donc et Suzana ba obo ba suku buyebo beaucoup de ba soda par yo moko à part yo moko non na simba na est ba soda bazali ndeti ba komba ngalema tant na yanga moko pona za invité tant na zo yanga moko batu bazo sentir na zo ya ndo yo kwa deux personnes na moi na ngazali par hasard ba chukumeza na abundaki pe kuna bomona kiye to ya ikalo la deux clubs chukumezi moi na ngai oto ngone pe chukumezi pe azape makasi moi na ngai talaka ndinga za makasi ndinga mo pe na zalaki. Ah, bande ko 100% catch de bozo yo kaye moko mete Gidit Mabokotomo donc tozo développer mission na biso malembe Mama Béatrice la obukasa la patronne ya Congo Canal 26 makambango nde yango yo donc tozo développer kaka maître Gidit Mabokotomo to lungwa mwandambo wana to lezo to kina bakombanga lema mais to mwina bakombanga lema ozobeta kaka donc muta niveau no kuna zala kité bon komanga le mandé na préparaki combat na préparaki on bena makasi trop niveau nga zala ki na ye mais bakimisi na yi benane ya posa super edingwe wana ah donc na bosani na pesa ba mbote na ngai epai do ya yeso ki raté wa yeba longola vraiment ke mon colonel Chako bambote na yo Giliti Mabokotomo yeyo alobi ke obomba ki super anguluma mais tout monde qui que fallait battre on a super anguluma battre on a été battre on ba mona 117 ah oui pour la préparer qui na super anguluma ba dete na bango bazo sala classement mabe bazo changana 117 na ndenge ni mais est-ce problème mais problème ba dete tout problème ezawana problème ba DT bazali ba sala classement bien té donc DT et là monsieur zaboso DT azui consigne par exemple ya Angoulma mutokanze ba combat ou azui consigne ya mon colonel Chako ou est-ce bisoto yeba soko organiser ba combat ezate organiser ba combat photo beta yo nenga bina kanisa ba combat ba beta kanga eza bitumba
parce que bino maître bokoma ceux qui organiser combat donc bokoma oponana il faut le kaka mutu moko aza lembelembe bike obeta noye badete na bango basalaka classement bazosala classement mabe. mais ya dete eza lié na mokolo mpona moto asalisi bakomba ndeti oza président ya club na yo dete na achaki ye mo ayaki te yo moto ochaki batingamla chaki yo moto ochaki soki organise bakomba ofala mpe na dete na opesi ye principe classement ezala boye nakovanda na ye kutu te mpo classement nyonso makambo to eza ya ye ya kosala classement eza te otie komba babomba yo fo tobetana na motu oyo na motu oyo mpo na ngalema nga kuna azalaki na makasi mpona bandeki kobanga motu te ezala super edingo ezala 117 yaka mabele na ye aza nse katiaka kala mais akoki ngai te. Mais tout le monde a omemi 117 na échec pour ata boké nil et pas na yo nil na yo za le roi victoire. Pour nil na victoire. Oui. Pour te dire que 117 aza vraiment makasi et puis ba edingo ba koka été ba tunyo so akala wana ba koka été mais yo na boké nil. Makambo zolo ba wana eza pena ya solo. 117 azali tanga zo bunda. Nanga na boyi ete. Tanga zo bunda biso na to bandite. Biso za na balitaire. Tuzo betele maboko dolanda bango partout ningo lobi abetaki be dingwe ningo baka betaki be dingwe mais na kosataki makasi poto na yeke tumba na préparer pena makasi na koyanda mute na tika bote yo moko bana ko mona na ya pena mobimba toujours na zo beta bango na okinde mais de tout monde qui ozoya ozo beta OK yo beta OK mais sikoyo donc 117 na mabele na e donc bopotani na beta ba biloko boye do obanda okanga ngondeni na mabele na ye na komaki déjà avant na kangaki tous les quatre kwa mabele na ye nyonso wana butu na butu déjà ta na komiena na tambola ki déjà na kangi ba mabele nyonso azaki na eloko mote ya osala bongo yozo kanga sko ya zake ya lala ina ya zaki si eza makambo ba concentration ya makasi tawo ya bendi mukenga na obenda weleki ya ye. Maître 117 ce qui totali to monaki donc mwana na yo wana donc ce qui yo kokité mais mwana na azo sala bloc moko mystique poeba nga naza deux personnes naza na mwana nga po betanga eza mwa passé pour la bangaka na nga moto te oyo ezala nani na bangaka na nga te po naza mobali so yo okokité pour mwana ya sali réservation voilà même tes dossiers au bangaka mutu te to okotango to bombia ko mupanzi mama Béatrice la obukasa donc maître ce qui te y to le bito tala mais to monaki obinisi nguluma lo ko loka on dirait feti ya mama Béatrice ezalaki wana ya jour anniversaire na e obinisi nguluma ya ko loka ezaki nini po bato bakoko obinisa nguluma te bon ngana monela bango déjà nga il faut bina pena to kata nzoloko taoka nzembo wana ebetaka fabina nakosala bwakangi na senga mususu ye aobina
edingo kuta bina bongo ye super tika boyego edingo abina ati edingo abina abina komba kote nga super akote la super akote la super comme super mona na yazo kote le ngabi na kangai na binisa ye komba ne kende ndeni komba wana akote la toujours mwana na esi na ganyaka akote la toujours mwana na super aganyanga po asangani bango na papa na mwana mais siko wenge yena papa wenge sila oui yena papa wenge sila déjà opportunité bien rozwa yango wana nga una sepene wenge na papa ya ide sili po to kota na beta yesu koyo nde na de na mbula oya sikoto bando po na mbula sikona na betinga ite to wana sepelaki wana esalaki mwa pasi mingi dako bazalaki yena papa esika moko do papa aolinga toujours te mwana pola mais dako ye moko adéraye kota papa tikie donc bosa charger na ye oui po batu nyonso bamona na kombane le kati na internet tout abetanga na kangana papa na binisa ye o batala yango na internet bakozwa ngo donc fete gilitsi mabokotomo donc tozoki une émission toki une émission na biso malembe banirosa Congo Canal 26 donc maître bandi biloko ne déjà 20 € boye webi maître ngana naza anguluma te ofentele au moins na bangi ngana anguluma te maître maître te na wiko sala ngo pana ote nalengi dans le vide boye pona kanda nde ya super edingo pona kanda super edingo mais maître to kende na émission na biso moi malembe donc tozo qui est déjà presque banderion sa Congo Canal 26 mais maître to ya de mwandambo donc est-ce déjà aussi mana na magelo magelo ngabe na kana ka effort ngabe na kana ka abina tuna oyoka kombo na yende zo kende te ngai kombo na banga ngote ponga na za maboko tolo maboko na tolo giliti maboko tolo maboko na tolo po betangeza mwa pasi mais lobi ke anguluma abeta yo meye na PS kuna na kan abeta kamo bimbe pina anguruma abeta anguruma makoya kolone shako akanela ya silikela ye mais biyo anguruma sakana kana yo anguruma ko sakana ngai te bachanga na magelo po na kotole na ye basko so ya obetanga alobi ye azana cercle au Congo na cercle maluku eloko ezate okanga ko tsanga la kata cercle lubanga mwana na ngazala te kaka nde mwana asabo eloko te na kobanga eloko te mais mete gilitsi maboko tomo do balobi tourner la biso pa ya maître secret na ye o esalaka ke non azala na mwana kaka eyalaka nini secret neza nini kaka na mwana wana euti kota mama Béatrice la obuka sabi kaka na mwana bon ngana mwana eza lokola papa na ngai ponga na kenda kozwa kiste kozwa te nga papa na nga muta pesanga batikela nga ngo ya kotikela yango ngai pe na tikela yango pe na mwana na nga pona tikela ye mwana no propre mwana na nga propre bana mukongo na ngai donc yango opesier do na mambu nyonso oui azala nango très bien mais siko tomona ki kachisme wa mwasi mami wata mupanzi ye pa zo bunda azobeta ye pe na mwana ne pe ya mwasi ye pe na mwana donc bobia moko hotel na songa liso zo banga mabe mami wata na bazabana nga mutu na pesi bango tu bakacheki nyoso bako mobunda na bana mabi ye muta yakina nga na pesi bango posa ya mwana na ngali boso mami wata bi ye muta banda sti nga mutu na banda ngo mwana na ngai keita to ndoko bunda na ye akoma déjà mkolo na bimisi akomo bunda sikoyo keita loketo keita loboko keita oyo a travaillé na club ya président sénateur Mbisamai voilà c'est bopena yango wana ngam na bimisi mwana wana chilo la so bunda donc obanda obunda nende pe zo bunda na oyo baza mwana libota na ngai tanga koli déjà le ngala mulai fona bimisi ye déjà pour de abana na nganyo so baza de ba liter baza de ba liter basaka déjà liti très bien so do tali keita loketo donc muta bimisa ye kachir muta parrainer kachir ezayo ezangai kisasa mobimba nyonso yebi eza président sénateur Mbisamai te président Mbisamai ya mona ki amoni etanga bila bimiti
na pona ye na kata club na bango boza mwana oyo ya na club mususu otikele le grand sénateur Mbisa Mai mais te to ya boso pe to tali na bakomba kuna sénateur Mbisa Mai azalaki wana mais botala na tana elongi te zaki ni no ba yina tuna yango zaki nini ngala Mbisa Mai to yoka na kate po Mbisa Mai abeti ngala makala kuna pana bango ngana beti na bumbu ezalo kwa to kenda 0-0 bien sûr kasi yango na beka 0-0 mta to luka kasiko ya mbula sikoyo mais yambula siko bozala ebino yoso na ngalemba bo fina na ga misu kwa bilongezo kanga maloko mutali ba pilipili tana zolo baba dete na bango ba sala ba classement mabe ba sala ba classement mabe Mbisa Mai pa zaki mpelo kola yo ponga na bana ko banga mutute muyeso o changa yi na obunda nayi mais na mone bota na kana musiko tali Mbisa Mai okangelo Mbisa Mai pa tali akangelo ngina bi mama Beatrice la obuka satala makambo yo na yo kana bango te na des points to yo kana te parce que mwana no azakuna mwana azakuna po na tinda ya akenda kuna na ndenge nayi paza matoi ezoleka mutu ya yona akenda na ndenge nayi parce que bakomba mwana no mususu kotela ka soki naza wana peut-être na kokotela ye na kokotela ye ne naza wana na kokotela na otaiba za mwana libota mwana bimi ngam na bimisi so pe compliqué ya ka papa ta kombo ezo compliqué ngazwa sala boy na sali pe na pesiye misiko yo na président na bango rando président makamuto wela ka 6-7 so abetinga ya mati ngabla ko ngate ya betanga yepe kuna awona bete yo po beta ngapa na ngani les arate ni les raté na ndé ni les arate bongo na 117 ni les commandé 117 na saka ni poisa ancien foye basa abandi kati liboso na biso asa kache ka simanda kute bongo yo na Mbisa Mai na abandi kati liboso naza papa na bango mais tika bu naza papa na bango abandi kati liboso Mbisa Mai naza papa na bango ngana bandi banano na 7 kalkilo na 7 chilelo Mbisa Mai so abandi kasi faut que ne kotuna eso abandi na 2000 combien pona yo ndengo pona bino na bino boyebanaka so kachaka bimisika ebunga na rate fo boyebaga wi muta bimisika yo ya utaka bakisangani na ye kuna ye kisasa azade akache na bakisangani bakisangani kuna ye kisasa biso da kisasa ya to opela déjà tuzali na kisasa tuzali ba 6 déjà donc yo mto yambie to yambie na kisasa mais ya Fredy Ngomba le coutumier azolanda yo donc Mama Beatrice la obukasa azolanda yo honoré Pantante 12 azolanda yo pe na papa Ngambe Mwanza et puis na mobose Simoni Kanda chunga na chunga bazolanda yo d'accord yo na Mbisa Mai ezokenda bilinga konesha ko pazo yoka donc bachela bino ka bosila na mbala moko mutake na nyonga muninga yango wana belelo ngana lukaka yango wana konesha ko achana super achenga na Mbisa Mai siko bongo so ina Mbisa Mai babi yakana lopango so ina lopango na obetai ye kuna ba na papa na mama na kompika bango kuna bango nyoso na papa mais na papa na ba mama na kompika bango tu mais mete giliti maboko to mo tangi la biso ba kachir nini oza na posa obeta bango ya koloka ona na posa na beta pour na beta déjà trop tout ça no non obeta to na poso beta ona na beta te ndezi papa la ngai dingo na kobunda na ete na kobunda na ete tu batika na posa na beta na siboliti immeuble na bakacheza baso bashakika bao banani oyo ba mami wata bango tu na kana posa na nyata bango basa bana na nyata bango mais maître obi na posa obeta siboliti est-ce yo okomata nzete te na komata nzete te na beta siboliti na kachero maboko to mo akenda ngola wana oatikelanga kisasa nga moko wana kisasa akima charge azolanda mete glitz maboko to mo naza sir ozolanda émission mbote na place ozana ngola ozoyoka mu abiyende mukolo kombo ya kana eza mukolo kombo za yeta eza maison de kota do bokota maison moko ndeto mona ka ba super idingwe ndeto za
On a moni Jumokolo et Bébé. Oh, ngamu na kanaka nde wana na Angola ina drapeau na Angola, ngana lakse na zana RDC. Na mboka makasi. Mais Nkolango eza benda pique ba okufa. Ba okufa ko ba che mbongo ebele tokobunda na ye. Osila. Tosila na ye. Mais yaza bloka papa. Bloka papa nani? Papa edingwe. Ah, rien. Biso sto vanda kana papa. Yesa kena ya Angola kuna biloko ekoma déjà bangola. Ana biloko na biso atiro na kisasa tous les temps na kini. Soka ye ana kin era ko multiplier ki. Ah, jamais. Tokanga da ba porte nyonso. Ah, moi azo sur le. Exact. Bozela ka jour. Jour wangu. Mais sikoyo bongo soki bato mbongo bamona ni balobi ke oui bacha bino mibale bosilana. Mais ye j'espère ana sentir. Koza na sentir. Ngana betaka bato bo ba sentir. Chose la tournée bandate. Ba sentir nyonso baza nango eza nile. Ba osala tournoi toela ba sentir. Ngana betaka bato baza na ba sentir. Bo li passa. So beta li passa. Oh, li passa de bundi na etro. Tokina nile. Ya ko go beta ngate ngabe na go beta ete. Bo beta na te. To beta na te, oui. Bongo soki toye do ye moko immeuble ou to tango be go beta e. Na banga moto te. Ngana bena mabokoto na banga moto te. Ezala immeuble, ezala li passa na banga moto te. Bongo simba koto na makasi. Ah, beta bango. Naza sigi na beta bango yo moko yebi na beta bango. Ah, rien. Sata kokate, sata za mwana kokate. Soza na senti. Nga lugane na beta te ba senti wana. Pona ba beta ngate. Na ba senti na bango. O ke zo senti no ye. Kuta na nga beta nga. So ba senti ba zo ngona wa. Bazo yango na fédération. Bazo na fédération. Bazo mbongo na bango ba lesi bazo sentir. Basa la tournoi. Oh. Donc fédération peut comment va laisser bonbon bazo sentir na ye. Oui. Oh, ya solo. Kasi. Pozo zu sentir so betanga to zu sentir. Ndeti mudo kwa sata de diable na sentir. Abetanga. Okotu na ville ki sasa mobimba. Abetanga te. Bon ce que sata le diable na sentir. Est abeta anguluma. Abeta nguluma wapi? Mais même si on a sata le diable abeta sibolite. Ah. Wana ngana yebite. Mais ana sentir. Ana sentir. Mais bandera yo ya ça pour ça quatre balobe bise lengi babi batu ya ba sentir ba beta bato ba pelaka te me baka na ba sentir. Oui. Wana peneza ya bongo. Po yo na sentir komba ko tenga ba tutu ba omona na internet. Boso abangi na yebi ke ah oui wana za makasi na wana. Mais yo na sentir obanga ndenge ni. Mais oh, abateli sentir wa bengo soki champion. Abateli sentir le abunda na bato na. So ngana luka na bunda na bango. Asa na top kaka. Ngana luka na bunda na bango na beta bango nga mabokotolo kiliti mabokotolo. Ngabuta ba sentir ba bangisa ngana ba sentir wana te. Ngana za na sentir te na beta ka bango. Peut-être komba na ngana obunda. Na muto na sentir ya différent. Yo boya no coller sambongo pour nous sentir. Ngana ko zo ngona ndenge ba woli songa je aller. Na jango. Mais maître, batuni oyebi ki o bazana ba sentir oyo yebi. O ngana yebi ba li passa ba na sentir. Ba satele je ba sentir. Satele je be tchede mi bala na de sentir. Tala na de sentir. Anaconda na sentir. Super na sentir. O ngana yebi sentir ke zaka moko ya champion. Ya papa edi mtaza na sentir. Ye wana. Bosko ba sentir so takita. Ngana mona angote. Bien so bo viser pa bozo o wana. Ngana mona angote. Yo zo luka peka o papa. O ya papa ne wana ndela fwe sentir. Bongo ya batu mususu. Ngana mona angote po ba betanga te. Aye na sentir yo beta mabokotolo te. Oye na sentir. Mais ce qu'on maître bata sentir te bi que maître masako pete pe so zambote na les grands patrons, les grands boss, yepe azabe na sentir. Yepa na sentir abunda nga. Donc pour la moto so za sentir pa yaka ipa na yo. Nga vuna bunda na ba ngo so ko betinga wana na confirmer sentir na yo. So ino no betinga te na confirmer sentir na yo te. Donc bandeko ça pour ça ka émission na biso zo koma kaka lengi. Maître Gilit Maboko tomo vraiment yende yeyo. O tu boluka ki o Maître Gilit Maboko tomo yambela biso yo azana kati ya Congo Canal 26 na émission 100% catch. Maître Gilit Maboko tomo ce qui te le bito tala donc yo depuis au banda catch non noté ozo sentir. Na zo kaka ba médaille. Na ba diplôme. Sentir na on a zo te.
mais siko do yo oboya no kugenda olesa pozo no kama na boya po ba nazozela bachango nde tournoi bachango pena tournoi oyo aza makasi nde tokowelela ale nde na bete na koforce na beta bango na swango nde na swa nazaka nango te epesaka nga kanda makasi. mais te mabokoto obi epesa ko kanda est-ce que mwana mwasi moko pe mukolo alobi alembi bana basi ko beta so mukolo azo beta nde bana mibali nde mwana mwasi ngo nani azana ceinture nde tingala yebi mwasi azana ceinture Shakira kasi yo wana iye akoki kobeta nga te po yaza mwasi ata yaka pesa okisi apongole kuna association opesa duki ONG na opesa bakisi ye akoki akopesa nga kisi te abia komi na ONG pe ye mukolo moko ta kotika kobeta nga na ceinture na ye ceinture na nazwa ngo po na basi champion ya basi eza champion ya mibali te abeta ya baningane basi neti basi ni Shakira beta abeta ba Miss Mart abeti ba Zenab abeti ba kachezi mo ba kuna na force navale kuna ezaki tournoi na bango ya championnat na bango ya basi ezaki championnat ya nini ezaki championnat ya ceinture ya basi championnat oui ezaki di Congo ya bango ya basi do abeta bango nyonso amerita ceinture na ye epesa nango zuwa te wana apesa yango zuwa te wana epesa nango zuwa te ouais exe mais ce que eloko oyo eterme se kopesa zuwa obike aposa ando beta nde bino ba mibali abiko pa beta te mais desa banda ko beta abeta ba mibali abeta ba mibali bazala bana kisi te bana lembele po mutu loko anga ikacheza mwasa ko beta ngai te pe na kobeta ye na kobuka ye akokende na mama ye mbokuna na koboma ye ta miso asata desu kalamuka te bendo saza wana akasa operde ye te ye moko akota osacharge bonga na banga bendo saza na kisi meilleur technicien meilleur technicien na bango nga bina za technicien naza technicien nga fana bunda na kochaka nanu technique na ngai apona bandi bakisi na ngai parce que ya président Bendos il était ma kisi vraiment ezate technique ya likolo ko balola jamais kokate bonga bona za meilleur technicien soko ye na kisi abeleli la reine Shakiro yaka kokate makambo banzimba kokate po bende sukisi za muke Shakira nde kisi bele yebe bana baza bana ba kisa mike ngaso obeti nga seke olenga na niveau na so abeti ozela kwa lekio na niveau siko na nyango va oyo mona ke oui o penza soki ba check ngana e lokola ndenge lekana ki na ngalema yo na 117 o perso ba che ezabenda bika à part ça 17 de longoli ndeti super edingo ezaka benda bika à part super edingo na mabokotomo o akenda ngola à part yebe tokenda nili mutabeta muninga zalaka te bunda na ye na bumbwa na Simoni Kanda honorable achaka mbongo akoka kobeta ngate président chunga na chunga honorable ayebi Simoni Kanda ayebi akoka kobeta ngate so à part batwana bongo Satan le diable pe yona ezambilinga mbilinga ye na kobeta ye Satan na kobeta ye na ceinture na ye wana Satan le diable ya mbilinga te mbilinga te na kobeta ye bongo do magelo ebe mbilinga te magelo wana eza pena komba neni do Satan le diable eza na komba te mais magelo komba po eza champion maluku do Satan le diable to mekana déjà na sati magelo sa mobali ye pasa si mais ba yo kokabula ngo to bunda te do le diable nde wana na se bongo mbisa mai bango tu na se bongo Asha matete Asha pena to bunda na ete yepe au centre so bobunzi bi maître moi na ne propre non noté mais bakachere ne moi na suka o clôturer club na ya suka lukete ba kuzenga na singa wana de tiana na yebiete ngale fibo za mwana ya kokate na bapulu na biso akokate bongo dete dingisi wana za dete azane tege bitumbala bango ya ba technicien yolongoli wa bitumbala bango ba technicien bongo viper to bunda na ile na yimika tokenda nili na ko chelo pe image yango na za nango viper peza na ko chelo pe image baza nango omoni pe bake omoni yango tokenda nili
donc vipère pe za bitumba tukenda nini na imika donc vipère de bitumba ce que olongoli vipère ce que to lobi to kota mwandambo to kote bese ko koto le grand sénateur Mbisa Mai Mbisa Mai na obeta bango Mbisa Mai po obeta na obeta masoko pete bo masoko pete bo yesa aganyanga bianga na ganyai yepeza bitumba to obeta mba na obeta ye kisa mama ya basi wana kisa mama basi wana masoko pete ya ko obeta nga mabokotolo giliti mabokotolo ya ko obeta nga akokate Banderoza Congo Canal 26 maître alobi ye alobi alo bane vérité ako beta ya alobi ako beta eza bitumba alobi bitumba mais maître to chitata mo mungi ko to ya bana basi non bongo Shakira soki bache mbongo na kubunda naye pe na ko beta ye acha sentiri na ye wana ngana zaka na kanda bata sentiri wana ponga mutu moko te ya sentiri atiko beta ngana vina ngai. Mais est-ce que maître bosso batie yona lipasa eza bitumba to peza la benda bika na lipasa eza la bitumba na koya pena na bumbu mobimba peza bitumba wana mokonza basaki aloso saki aloso eza na batu na ye onga na mto comme ça saki aloso comme saki aloso jamais yeba yebi solo akiliti mabokotolo aninga ngata ko bina akobina mabokotolo benda ye ipeso abini mabokotolo benda esima na suka nango akomiso ata tabata akokate ebike mwana popia koma mwana bebe wana biloko na ye biloko na salango pona batu babu bakacha babu na bango wana baza balembele fo salango kote griti mabokoto na confirmer yo mais mete griti mabokoto mais est-ce que ezapé na bakacha moya ba mapasa ba esika wala baza bana mike na bazukisa makasi te po baba bomba batu bakende ba voyage nde baso akisi bo babeta kiliti mabokotolo wana kotinda bako bana na ngana zana bango ndeti par hasard ba chukumesa beta ye et chukumesa te biye hazade ya moi na niveau moi lekolo mais ce que toli nini mo kopesa ba mapasa na nde ba na monde kache ay faut ba voyager bazo baluka ba entraînement basala entraînement ba voyager baluka ba kisa makasi po bazana na kisi te bazana kisi muke baluka na ba aspirine aspirine ya kisa muke ba aspirine ba le vagine ko ba nango biso soko tozana ba kisa makasi do ba kinini ba kinini ya ba au niveau ya makasi pena wana balo bien bisela biso za poza kache ezoko bala suka no oyo tozaene za mete gilit mabokoto mo eza oyo yukel mabokoto mo ya ngola te oyo asko gilit mabokoto mo ya kin awa oyo amesana ne ko binisa na ebatu abinisa na ebatu na ebite soki komba na ye na satele diable roza nde nini yo satele diable yo ko bina simba koto yo to satele diable ko ya gilit nga sata ko binisa nga simba koto te ata mukolo moko po baza bana quelque soit ba sentir na bango wana te obache awa mais sentir abi américain américain na bato ya beti giliti mabokotolo bien ya beti ya bébé mabele abeta te ya bébé te ba peso ka sentir bi pesa donc lokola mais tika boy oui nazo ebisa yo poza tuku no poza sentir faut beta ba mitulo ko abiso beti ba giliti mabokotolo D'abord, on a combo na yukel mabokoto momokonzi ya pesa ya ngolo bisata yepi ba pesa senti ndezi yukel mabokoto senti la zonga la bangola na banguna abeti bangola na bango kuna esa abeti ngai abeti nga to bunde pas senti na luka kande ye ba chambongo ba konzi ba chambongo angola ko te RDC na sa kaka ye mais oui que en fait Matebo pas ali ya olingate pona gilit et yuken mabokoto modesa koma ya Angola ba prophète ba Matebo ba olingate ba olingate bo ngai pe naza na ba constatation makasi bonga na ngam ucha Angola ya obetanga la kisasa na ngai yo be desina Angola ke no bulu ngala na kete na senga ni na kana posa na kende na bacha komba na beta na mboka na yekuna pona ba prophète Matebo baza kuna ba kokate. Et puis moi au pays pas où yarande mona la reine Shakira boika ngai ba kacheza basi na tuna ko na beta bango ngamwa sa ko sala ba fantique te pana ngai mais Seigneur obaki ala liso dodo
Ah, kokate. Obi Seigneur. Na yebi bien. Abike. Donc yo banga ke mabe. Ah, kokate wala baza. Ah, kokate. Soza batimo wa mystique na minute. Combat ya yo na Seigneur, so batie combat na Seigneur. 5 minutes. Donc combat ekende ni dans 5 minutes voilà. So c'est 5 minutes na obeta na 4 minutes. Na 4 minutes na beti. Na koma ku 5 minutes te. O koma 5 te. Oui. KO. KO. Mais il y a pas arna bon moi changa boy. Do lali. Ah ouais. Ngaso na so ya bitumba. Na ya kapona beta. Na ya kapona sa ba fatigue te. Na kepe na ke ko beta. Na yebi nazo bima na ndaku nanga. Mama na ke bitumba. Na ke na beti. Mama na oke bitumba lambela ma wangila mo nini mo boy wana e motiver ka ndezala rapport na ebike so na ke kula satele dia baza makasi a binisa ngasi makoto so la ke kula Seigneur aza makasi a sala nga loi de dodo so na ke bitumba mo sina nga lambela nga ite po ayebi naza na concentration na lia biloko na ite. Oui. Olia biloko te po biloko na bandi déjà préparation so biloko ngo olia eza ndenge ya ba koko na nga ba pratikela nga na retour ndeko olia na kolia pete na kolukaka biloko baba na lie biloko balabala ka na lie ayebi c'est tout. Ko tozonga no biloko mama olia no te po ani na olia te pona za ba concentration makasi pona bandi déjà na ketu na okende bitumba siko so olia mo na okende musala énergie to tina te na okende musala na sali musala ibne bitumba na okende bo ponga na boya kopola so na polina lela kama be na ba komba misu na pola na lela ka fort bino ba bosala kombo so na ninga ango te pona ke ka toujours na victoire tina obima na ndako na ke ka victoire na ke ko beta. Est-ce qu'on mettrait donc yebisa no biso donc tout tikali na moi 5 minutes mbo yebisa biso tikali 5 minutes donc si qu'on mette yebisa biso non nous ce qui au poli au s'entendeni so na poli na bela kapena na saka 2 jours fièvre makasi njoto kolemba lemba na bela kapena makasi donc on mesana ka ko beta na mesana ko beta est-ce qu'on mette on mesana ko beta ce qui te lobi totala toye bakati nyoso otomona bazaza na ba club o basalisa ba club na bango babenga bo ba leader donc boze mo ebele so to bito tanga awa to aussi sa mapata donc boyebani bino tout o boza ba leader wana mais to mona soki bo bunda yala ka ndeti oza leader wana bana na yo to keboe to sa publicité ba kacherte donc so to tanga ba kombo na bino donc bo chilanga ta crédité na bombi na sa publicité na bino te ba leader wana nyoso. Donc au moins maître Gilit mabokotomo bache admettons na entre parents ça publicité la boy yo talanga na tanga kombono na tanga te osola te donc maître par exemple na tanga na bakomba batu mosusu président Simon Ikanda chunga na chunga ozui bache ona donc kachir moko ya président Simon Ikanda chunga na chunga donc oli bache ona iye moko Simon Ikanda chunga na chunga muta makasi mais bache ona donc mutuka ya club ne par exemple Rose a club ya président Otobenga toujours honoré pendant les 12 oli bache ona iye moko président honoré pendant les 12 mais bache ona élève nae automatiquement o gagner bache élève nae na ko beta e pesa président na bango mutema e pesa président na bango kanda ye moko ya simobe ye moko ya pona beta e oko changa na élève na muke élève na ya muke na kisimu ke na beta e yo moko mwana na ko beta ça tourna 5 jours na no beta bango banda 5 jours tina okuta na yo moko siko mais te remarque moto sala yango wana donc bino na bino ba leader wana nyoso ba ya Fredi Ngomba le coutumier ba mama Béatrice là obuka sa ba honoré pendant te 12 ba Simon Ikanda chunga na chunga donc bobunda kate bino na bino bakacha na otanga kombote bosola te bobunda te bino na bino mais ce ko makaka ba bana na bino nde batu bino nde ba papa fo boko mobunda na bayongo bo gagner siko so e tomber ba cheyo par exemple na mama Béatrice là obuka sa mama Béatrice là obuka sa beti yo tango ozonga ndako souci obeli des jours tango eloko nga na oloba awa eza direction technique na bango ya badete tango obengi nga na ye opesi nga invitation banda 5 jours fona kutana na yo eza to sali club na yo oganya kaka fona ya kobunda na yo na beta yo kasi eloko bomo sala yango wana
de maman Béatrice là obuka selingi obundana Gilit Mabokoto moté alingi kaka biso ba élève boye ba mardoché ba talon toya maître yo obeta no biso. Ah eza ba direction technique na bango eloko na zolo ba yango wana. Et puis to mona atati na fédération comme bongo. Te fédération ko comme bongo to fédération to kutana ka pena. Maître ngala hôtel mona na fédération ba cha combat penza yango papa Edingwe Siboliti que son âme repose en paix Kondo Mwimba Texas. Il peut jamais te dire que n'est pas les là. Bochangana papa Edingwe. Parce que là au été. SCP yo pe wanda opela to Kondo Mwimba Texas azalaki. Botikala ko kutana. O to kutana na papa Texas na to bunda na Kikwiti. Abeta wa. Abeta ngai na Kikwiti. Mais c'est que tout le la fédération na biso. Abeta ngai na Kikwiti. To fédération a. Desi ba cha bongo ba cha yo to mona satale. Na bo publicité bosola te pardon. Bacho na maman Béatrice là obuka sakuna bo bunda na fédération a chevenza que oui maître na maman Béatrice là obuka ça. Bache par exemple papa Edingwe moto na ngenge bache par exemple na honoré pendant 12 na fédération batika osala ngote. Dete taizon na sala na ngote. Dete taizon asala kango. Desi mutuni ya makasi batuti sai a. Na fédération ya biso a. Ndeti nani? Zala sincère yo moko. Kachere nini o apela ka ndebino nyos bozaza na ba club na bino. Hein? Président ya club nini ba tout ça na président ya club boy. Po te ba nyos ba pela ka ba ma ba président ba club. Oui, ba comment ba président ba club ko za la président club eza o pour la rater. Est-ce que tout le monde ka batika to boy na biso ba publicité pona do tokenda tozonga makolo to boy na biso ba publicité otanga ba kombo na. Ngai Gilit Mabokoto na luka na beta ba président ba club na bango. Mais est-ce que ba chaka te fédération chaka. Kayo lo na zolo ba yango wana fu ba chaka to beta kana bango to yeba na kana bango. Ko lo belande fédération maître. To lo belande te taizon. Fu chaka to beta ka to yeba na kana bango. Ponga la kima ke tumbate. Tauna ye tumba na yebe ne tumba na popo yebe na makasi. Donc yo ye penza o bola bango. Oui. Mais maître Gilit Mabokoto mo émission na biso ekomi na suka donc maître Gilit Mabokoto mo na ebité soki okoki hein kotanga ta moi 3 combo bien 5 combo pour na ngana bona ngo otanga pour basola bien te donc otanga yo mo ngana otanga ba basola bien o moni na tike na tangi te na bi maître yo mo tanga ba combo ba o yebike o beta bona bo pété donc na zongi si moni nyango su moi sima na yebike ekenda ki ezonga no moi sima muke na banda pa bato basola bien hein? Donc, mettez ceux qui par exemple battent yo na vipère. Na vipère. Toi le bosso na kindaka nil nae. Ceux ba song si sous tout na ngani li souté pour na obetaye. Obetaye. Voilà. Bakachere donc na bimo bakachere belé ba on atangité donc mettez mo otanga pour na basola na bango bien te mettre bongo ceux qui battent yo na magelo. Na magelo. Na obetaye. Na na posa bacha batu ba mona kingani babeta ki nani. Mais mettez ceux qui battent na les grands sénateurs Mbisa Mai. Abongo Mbisa Mai ngana obanga e. Po déjà ya betinga na makala. Ngana yo kobeta e na bumbu. Toza lokola to luka soko le ganya. Po ngana obanga ete. Ngaso ko betinga na ondima yo obeta e ngai. De Mbisa Mai abetinga na makala pana bango. Ngabe na ira awa na mabele na ngabe na beti e. Toza lokola séparation za terrain net. Maître, bon, ce qui battu, on a zombie de Kisangani. Ah, zombie de Kisangani, on a bazabana. Bango ba kokate, ba koka bangolote. O baza ba balene bangolo banjoko. Bituma banjoko ba ba kokangote. Bango fu ba bo mama kuna. Po zombie Kisangani na beta ye. Na ko beta na 4 minutes. 4 minutes na beti ye et puis si ya na ye kanda. Et pas côté ngo sangisi. La sangisi. Et puis si papa ba okanda na mama? Na mama bango nyoso. Donc on a autant de bateau na monique basola bien basola bien to kati to tikali na 2 minutes émission 2 minutes kaka ya 2 minutes to 4 émission na biso maître bongo Satan le diable za mwana akokate na beta ye pina na ko beta ye immeuble lokamba Sibolite mwana nzoko mwana nzoko ne ya ye ngana za Gilit Mabokoto na banga moto te weza la Sibolite ngana banga bango te pona za mobali na otika la mobali so betinga na ta kumisio mais
ba question nga o na tuni esuki wana do maître ba kachere nini su yebi ko beta wana bona utanga ba kombona ba ona bo publicité Simoni Kanda chunga na chunga na beta ka bango déjà belé na beta ka okonza ko beta nga na beta ka maître monsieur bisi komi na suka opesa bato ba soutenaka yo mo bambote na pesa na bambote na biso na ba Colonel Chako wa papa na biso pena président na biso na pesi sumbote ba président na biso Simoni Kanda chunga na chunga wana président batakiliti mabukoto la bombanga la kikole kuna 5 jours na pesi mbote ba mama bana na ngai Niclette na pesi bango mbote na pesi suna bana na ngai Wendy Dodo James Raisa na pesi mbote baba ya na nga basi Matika Lenga mama bebeta mabe na pesi mbote Mujiga Jires wala pena ba soutenir nga ba simba nga pona zala mais maître na bosani mutu moko boye so ina tangi kombota koloba maodo so tangi nga te seke na solo la raté maître bongo so ki totie président Bendos na la reine Shakira bon na pesi bango pe mbote kaba pesi bonka ya pona zala na pesi bango mbote pona zala bakanda la bango makasi président Bendos yoboko yoki biso na biso ekomi na suka balobi opération somba mutuka na yebi ki président Bendos e pa na do $100 eloko pamba $200 eloko pamba président na yebi ki yo okotia mwa balance moko wana na somba mutuka e salanga bien donc mama jetou na niveau ya Chine bambote na yo honoré peut-être 12 ya honoré bambote na yo place yozio ya Fredy Ngomba le coutumier balobi chaîne ezaka ka moko kolanda Congo Canal 26 ya mama Béatrice la obuka so to benga ka ebiki mama kilo ya Congo Canal 26 maître SB ki bilengi ya catch eyeka na Congo Canal 26 ngota la komba elekaki yo chuchu sida po chuchu sida lobaki yebisa giliti mabokoto mwana soki na ye na panza ina mwana chuchu sida na zawapi na Lubumbashi na Mbujimai na Mbujimai nga una luka bango pe tozala tunwa tozala bango te tunwa ezali président Faki Jongo président de la fédération akosala ngo abengisa même na ba éléphant bango tout tozala bango na Martin na side de Martin tozala bango éléphant na mulaine nga na ko banga moto te mulaye éléphant nga no banga éléphant obo jibi nga na ke banga bonga na mobali panzo marché jamais nga na za mobali na za liter na kotika la liter suko la kacher bon morabu nga na ko banga bango mystérieux na ko banga bango te ba mboka na yebi bango bien za mboka na ngai l'homme mystérieux na ko banga bango te na banga bango sa bunda na ngai na ko banga ye yo bunda nga te na ko banga ndenge za na Lubumbashi kuna za na Mbujimai nga na bango ka na kombo na kuna to kuta likola ring ndo santi pe kiliti maboko lo yeba nenga la zane na omata ya oyeba na bino voilà dans émission la bise comme na suka on les a ba divers yaka après émission dans balobi to solo isalaka moi bien tant tozo la kisabino ba maître nyonso bazana kata RDC na bazana ba province na ba komala ba nini to solo la isalaka moi bien moi mutukeza na otambolo ke po sala émission zongi pe moi limbeza na isalaka moi bien bolinga ka te bala kisabino ka batu oui botala ra oui bomoni balobi do atakuna bible soko tangi balobi fato pesaka kopesa ezongisaka ebele soko zokaba ezongisaka bandeko na ngai opération somba mutuka ya ngwana esalaka mwa bien mete gilit maboko to mwa esi bino ke oui tout de quartier bakotia na schéma na ye akobeta sa problème alekani alobi ane na muto akobanga te bakombo mususu na kotanga na nga te émission la biso komi na suka ya mama Béatrice la obukasa mais maître est-ce que maman Béatrice la obukasa ça musala kitoko na milakati oui voilà ça maman bena na zoyo kapena mama président yona singa la mama achanga komba na bato bazala ba sentir na beta bango mama na beta bango na ba sentir na bango mama na yokisa bango soni yoza mama na biso senga bakitela biso bitumba wana mama chamongo age na beta bango mama oza giriti babokotolo yeyo. Ok, ça va mettre Mwana bumbu. Mwana bumbu. Mwana nzokote. Mwana bumbu. Mwana nzokote. Mwana bumbu. Mwana nzokote. Sola chele boko be bumbu baleli. Giriti mwana bumbu e.
abeta moto nyonso na bumbu na beta bango tu na bumbu safi moto te yo mbisa mai bakobeta yo yo sata le diable nze mwaso yo bandi bona bumbu mutakokaza sute mutakokaza sute oh yo oya sata le diable oh mwana nzoko oh fibo oh asha matete akokate bango nyonso asha natangi komolete asha na bonanga asha na boy maître t'écoutez un numéro